viva. IDPS viva. Fatima qui vivra vers Mamba Watamutambo Wamama Alexa Ayogini Aramazani Shada Shadarara Ayogini Willy Bakonga oui Ayogini Mabunda ya Janine Yama Ayogini Bonowa Ayogini Betel Fatima Qui vivra vers Kwanga tikere bateke politique tikere banani Nenga tozaboye seul parti oye mobilisaka base na balabala eza parti nini donc biso nde bakolo balabala soko olingi oyoka balabala tuna IDPS okoyoka qui vivra vers monera na kamwe bamosusu bakomi kosala débat bazosala débat balobi comment chef de l'État oyebi intelligence ya chef de l'État eza loin na monde contrat basignaka na ba-État État na ba-État esignaka contrat ezalaka individuité ou bien lokola biso boye lokola tozawa tokende kosigner contrat na président États-Unis akalewo akende komonena Donald Trump soki tosigna contrat ya nani Donald Trump denga kei wana baamerika balinga bayoka biso tala niveau Fachi alobi te contrat na ngai na signé État si État ya RDC, État ya Américain. Tocha Mokoloto. Ndoyoki, pour la toute première fois aux États-Unis, gouvernement Mobimba. Et ça là, et ben nous avons une audience. Pour écouter un président congolais noir. Un Africain. Balobité, Congo, et ça n'a moutumoko, oya l'équipe. Même l'Américain, il s'appelle qui? C'était hier, le secrétaire d'État américain a un accord. Il y a un américain qui a signé un Fachi. Avant, il y a un homme d'affaires, il y a Washington. La voix de Bangonyos, Basangani, Bangonyos, Baye, Balobi, président, Toye, Kokutanana yo. Les gens balignini. Pour ceux qui font ça, Keibongo, bas photo, Joe Biden, yo ya yambimi non. Fachi basa bata d'accord amico racosa. Ba grande ko? Et baso beta ezali ba au politique balobaka. Enfant non a dit biloko ya papa. Bana batala kati. Nde politique facha zo bet. Bana bozonga oye komi film ya ban ya papa. Nde politique facha zo bet. Toka mwe boyoka, qu'est-ce qui se passe? Sokande tozawa. Fachi azali prêtre te. Fachi azali évêque te. Nalobi aza pasteur te. Comment Ambongo Chole na Marcel Utem Maloufou anga futeli bango billet. Nalobi Katumbi a futeli Chole, a futeli. S'il vous plaît. A futeli bango billet. Bakende kwa kize Fachi na États-Unis que azali ko politiser Seni. Écoutez niveau, écoutez. Fachi azali États-Unis, bamona boyo président Patro Basao. Chole Ambong
Oye, tu es tout na fachi, no solo na Congo balinga oyamba biso te. Écoutez. Oui, mais politique, ça nous fait. Donc, nous sommes pas à la canne. Moi, je sais qu'on évite niveau de comme ma politique niveau ni. Facha à la cao. Au Sénégal, on dit que Facha, vous voyez, il y a pas binotaire. Paquet Libanda, va faire un rapport. Bakutanana américain mais ba yeba kite ke ba américain baza na ba information non oh ndenge zaboye Félix Sekedi yende mutu ache azolinga ko politiser mais écoutez ko politiser zaboye c'est né ça politiser depuis quand politisation ya seni zawa po balobaka boye na seni po bandi maseni il faut batu ya membre ya parti politique bakota na nini eza politisation te wana nini basenga parti politique nyonso basengezi azali moto parti nini PPRD azaka kuna tazali nani Jean-Pierre Kalamba aza moto parti nini awute baba nani awuti na parti nini à part ye Jacques Ndioli eza politisation te mais nazo kama mayeli ya tipo Madidi basangani bakei basangani na ambong puisque depuis Facha comme na Italie ayebisi papa boy batu na yo ou bien olingi to travailler na yo ou bien olingi to travailler te papa ba lobi boy ko banda lelo so ba yo ki ambong Chol a déclaré le sous-attaqué gouvernement place à l'immédiat Moussala Selini. Voilà, Facha Lobaka, système y a retirado. A retiré ni signature. Voilà, Fachi, Oebi Fachi. Même au moment où tu es sur Gangao, puisque Nazo le balelo, Batu Balobi. Biso to zambongo te Facha zo corrompre ba député azo corrompre ba député mutu na assemblée nationale waza yi chargé ya kozwa kosala accusé de réception ya ba mituka na liste na ye nyonso sur 500 mituka nyonso ezali ezali nini mais na quartier bazola bani na koziba te na kozomi to kabana te Facha alinga corrompre bis alingi ko corrompre bis batali kombo ya député national Martin Nani kombo na ye asigné siaki abakendi ti kende na assemblée nationale Mbosso Kodja lobby hier aide basu viva Mbosso Kodja lobby na zo c'est la ba journaliste oyo balobaka biloba wana ba journaliste oyo bazali kolega na média kofinga chef de l'état oh c'est azo corrompre kaye yango ya registre ya liste de présence sur 500 députés nyonso carton plein nyonso Mbosso Kodja alobi lisango très bien botala le combo ya ba lettre M soko moni le M ezana mosi nama di banyos batali balobi te place na ye
va pointer. Mais nani aye ko retirer signature et mutuka na compte ya Martin Mali. C'est ça. Il y a mon aboto. C'est ça. C'est la vérité, président. Yemo. Là, politicien. Il n'est pas un politicien. Il y a des commerçants, il y a pétrole, il y a Kingongo. Naminito Yoka, chef de l'État, Batbazo Lobani, chef de l'État, sagesse naye, il y a signé contrat. On a travaillé pour les belés. Les lois, ceux qui ont signé contrat à Joe Biden, à quoi ça le mandat Moko? Mandat Moko aux États-Unis, ça a combien d'années? 4 ans. Les Américains, ça a 4 ans. Ils sont nés, ils ont changé en tant que 10 ans. 10 ans. 15 ans. Na Burundi ça na 8 ans. OK. Burundi. Na Sénégal 7 ans. Ils sont au Tchaka 10. Donc, Batu Bazo Kanisa, biso IDPS, Félix Sekedi a yébi politique té. Ça boya ko signer contrat na ba individu. Très bien. Alors baki ba yébi se boy. Pour réussir les Américains, Sangisa Bangonyos. Et ça va démocrate, et ça va républicain. Sangisa Bango, on signe un contrat au Koume. Au Koume là. Mettez le Fatima pour combattre. Fachi a mon présidence, il y a États-Unis. Très bien. Fachi a mon État. Il y a États-Unis d'Amérique. État est allé au-dessus à la présidence. Très bien. On se comprendre ma cambouteur. État américain, il est le que nous soutenons cette leadership qui s'appelle Félix Sekedi, non? Et puis pour la RDC, bientôt nous voulons les élections crédibles et transparentes, puisque à l'époque, nous l'IDPS, on avait promis, c'est l'IDPS qui va organiser les élections crédibles et transparentes. Très bien, président. C'est l'IDPS. Ça c'est vrai. Très bien. Puisque basé assurance, il y a un Kuluna Yalibanda. Kuluna Yalibanda Bazandeni. Bazo son mongo, personne n'a ma parole. C'est ça. Balemite, on gagne, tu manipuler. C'est ça. Tu remimisa yo. Mais bazo mon a fachi, n'engani pas qu'on contourne été. Bakende boye, peuple si ma fachi. Bakende boye, Américain balemite. Oh ya kondeka. Mais bateau c'est pas le. Joe Biden a dit parole. Boyo. Na États-Unis, na New York, Salwano Zoyoka. Les salles sont matiwana. C'est ça, président. Ok, c'est ça. Avec un discours, c'est ça, c'est ça, c'est ça. À ça, le discours n'a pas bon. C'est ça. Oh, Joseph Kabila, c'est ça. Oh, Toyo Kabila, mais pour la fatigue, na minute Moukabala c'est déjà que 11e personne. Et puis écoutez, partout dans le monde, nous avons combien de pays? Hein? Yoga. Non, 200 pays. 200 pays. Nous avons pays et c'est bien.
continent combien? Na 5 continents, boyoka. Non. 200 et un moutier. Na 5 continents. RDC a mis 11e. Très bien. Mettez-moi beaucoup. Un chef de l'État africain a mis sur la télévision Nyons na minute muke soko okei na sondage même na YouTube otala ba vie na minute muke facha telemi même Joe Biden asali 3 heures du temps 54 vies mais Fachi asali 2 heures du temps 1000 vies. Toute autorité fait na minute muke. Ça c'est bien, moi on est d'accord. Fachi Bento aussi, on a le petit Fachi, le meilleur président, le plus beaucoup suivi du monde. Il s'appelle qui? Fachi Bento. Que Dieu vous bénisse encore toujours. Donc, Fachi, Poutine, président de ce monde, anglais-américain, aïe, Fachi a le mobile. Et puis, ceux qui font ce temps-là, ils sont est-ce que ce qu'on m'a fait retourner le président? Jamais. Comment était président? Non. Ma confiance à Bomba et à moi, ça va permettre. On a la police belge. Il faut que tu fasses arranger. C'est ça. Même na télé, na abeta kama libende. Mais comment pas? Mais comment pas? Allez vite, moi tu peux na cabine na couloir. C'est ça. C'est ça. C'est la vérité. Et il y a un président star, Fachi Oyasali, Batoumou Batouloba. Fachi a signé un contrat d'un individu américain. C'est ça. Il a signé les contrats avec l'État d'Amérique. Avant Yoken, d'autres de Bados, il y a vaccin. Très bien. Et il y a un aéroport. Très bien. Avant Yoken, deux autres Pessayo, Fachi, on a avion combien? Ok. Vous avez Fachi a débuté. Pessa Nyonso. On a un avion combien? On a des avions. Jamais. 4. C'est ça. Et qui t'a kuna, passe à la réparation kuna. Toréba, Mindele, va préparer ma lobby. D'abord, les Américains, ils n'ont pas de secret d'État. Oh, les nabis, c'est la vie. Ceux qui ont monnaie État et signé un contrat d'un individu, c'est très dangereux. Ça c'est vrai. Très bien. Et dans le cas là, on est la première puissance de quoi? Le monde. Très bien. Bamundi va signer un contrat. Facha Zaman Joe Biden était. Facha Zali au décès Joe Biden. Très bien. Ça c'est vrai. Yo comme puissance. Ça c'est pas. Yo nani au sang ça va démocrate américain, na ba républicain, ba lo bali lo ba moko, on a RDC. Tu mets aussi on a le petit Jésus. Et Dieu vous bénisse encore toujours. Les gens est-ce que vous avez
gouverneur yabanga nini Mondial. Comment le gouverneur yabanga mondial Yunen mutu asimbi mone ya monde mobile Yunen talaki bazokutana faci bazotelema balibi président tokanga photo gouverneur ya banque mondiale On est les cas si on a les petits Jésus. Parti Miliki, yoka dimension yoka biloko oyo Fonds monétaire international basangani balobi te batie président na kati oyo boy bato wana kiti na bango eza ya or fere na bango eza ya or ndako nyonso or musolo okenda nanu te komana na bande basalon wana okomprendre komana basalon wana oyeba okenda te eza na bahotel sokomi obandi komiyoka soni olebi te yaa na kota te yokota tokomonana omona hotel mwinda Fonds monétaire international, gouverneur ya banque mondiale, okutana na ye, apeso loboko boyona. Merci président. 189. Mais faut na faci, baye. Très bien. Balibite to sona omolo. C'est ça. Président wana posa combien? Balibite kaka yosi. Yoso pela na biloko. Yoso no. Président. Tu as un président. Voyez bien dimension faut changer na moté. Mais nous n'avons pas Sabino, Sala, Anatamboli. C'est ça. Namoni ce qui s'est passé en Allemagne. C'est ça. Pour Bakanga, na France, Belgique, Hollande, la Kenya, la Suisse, la Samoli. C'est ça. Mais différence, la moni la Batouane. Et Yambel Bayamba qui fait en Allemagne. C'est ça. Ok. Bakoul, Batouane, Basaraba Teti, na Europe. Et ça va dans. Balma. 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 Baraciste. C'est ça. Balinga Kolinga, Bamona Baminel, M. Sorola Banamike. C'est ça. C'est ça. Bamona Rola Benon d'arriver à Longlo. Oh, et français Longlo. Allemand, on peut pas vraiment Baba Asta. C'est un vrai pays. L'Olène lui a dit bon, mais ça va fier. C'est ça. Mais, la salle en Allemagne, mais c'est que la bande à na poto. Très bien. La salle na Berlin. Mais, na mona sécurité. Oui, ce qui se passe. Peut-être nous sommes au bout de l'Inde comme on est négligé. Mais bateau bazali bande bayebi ke facha za munene. C'est ça. C'est ça. Yango nazilingira yebisa bato basa la polémique ya Joe Biden na Fachi. Fachi a signé un contrat ya individualité. Très bien. Un contrat ya État américain a finalisé. Ce qui s'est passé hier. Accord wa babanda koluka. Fachi a signé document lobby. Mutu asimi na maboko ministre affaires étrangères congolais comme les nani. Christophe nani. Le Tundula qui est fatigué. Très bien. Papa, bon temps, c'est ça. Bamindele bazo sala fi. Bache mulongo. Bazo fouiller bango. Bolana RTNC. Bolana RTNC. La yokaso. C'est ça. Et puis
baza pesa balobi te président yambi mingi akoya koyamba na 14 Fachi Beton. Si on a le petit Jésus, que Dieu vous bénisse encore et toujours. Mandat Mandé ko bandane na 2023. Sali ezali à reporter. C'est ça. C'est ça. 1-0. Le père est de mer. C'est ça. Oh, Dozali. Lelo Likambeleki Conseil des ministres a adopté déjà dossier à état de quoi? Balobité kaka Fachi nenga lobi wana tondimia ko alléluia amen ezaka bongo Nicolo tika assemblée we vanda et là on va zo boni samboso soka yoki kaka lobité qui sont pour banana l'hôtel on a dit où est nini alléluia amen. Moi ça va bien. Moi ça bien. Ah ça très bien. Le père et de mère. Moi ça lobby boy. Dimanche. Lobby à quoi ça na terrain. D'abord, to féliciter d'abord de Gonabiso Chibalabala. A ça démonstration na Masina. Lobby a changé. Na lobby a ça maman na marche. Et ça les non. Les locaux. Les locaux. Masai marche les locaux. Chibalabala ça marche les locaux. La bisa ide pesi. Bongo lobby mboso kwa lobby boy. D'abord mboso lobby boy. Et si kanyo so madi da kofioto la. Akangise mu. Donc mboso lobby boy. S'il vous plaît. Mboso yebisi Fachi boy. Yo ko sala ka débat sur la madidité. C'est ça. Tikela ngaye. Là ça a chargé là. Mboso kitina kanduka. Très bien. Oh yo sadiza chef ya Fadiamadi. Bitakela zaki. Apanzi mamunyosi na kanduka. Boyoka s'il vous plaît, s'il vous plaît. Na kanduka ba mama baba banyosi na kanduka balobi boy. Tozaki kondi anere na biyoka yoka. Lokola yonde kona biso yebisi biso bien. A partir ya lelo. Tola pindai. Très bien. Biso na madidi orange. Très bien. Ya moi si discours wana lobby akoyebisa bato ya Masina ya Chambu. Ayebisa bango de quel droit Fayula komi chef à Bandung. Wana mbosi. Lobby akotuna origine ya madidi. C'est ça. Très bien. Puisque bazoloba o Bandung. Bandung desa ya yete. C'est ça. Bandung desa na pays ni. RDC. Madidi akuta Bandung te. Akuta yango mokonzi. Est-ce que ça d'abord muta Bandung? Jamais. Akuinfantre boa. Azo sala bon ko ba petio ba kolinga ba kendo sala marche. Mokolo ya 29 ba yebela. D'abord ba petio na ba vie mos. Lokoli yo so ya ko yemse biso. Tipo ya ko se biso za. Bandung. Et to koyeba yango to ko beta ya ndezo. C'est ça président. Azalu kuta ya munene. Ya munene. Pas social. Tozana makambo awa. Tozo yebisa batu oyo balingi kocha désordre na mboka. Très bien. Tozana ba gouverneur oyo bazolanda vision ya chef de l'État. Ezana ba gouverneur oyo bazolanda vision ya chef de l'État te. Ambe masaya ya Kinshasa kwa nani? Mobila. Abolumwaka. Suka Satana. Mais azoloba Kinshasa bope.
Jamais. Petro Kinshasa eza na coin nini? Jamais. C'est salité. Salité. Poro na ye wana biso tozali esali boye lokola azolinga kotya desordre na mboka biso tokosala elumbelume mwete mwete toza na gouverneur ya biso ya Manyema. Ya Manyema azali président fédéral seul fédéral ya IDPS oyo azali Kwasime intérim na Manyema ezali ya parti nini? UDPS. Ya parti nini? UDPS. Idriss Mangala. Idriss Mangala azali fédéral yenda azali Kwasime intérim mais nazoyoka bakabiliste bazoloba ke Manyema eza chambre ya Joseph Kabila. Jamais. Est-ce que Kabila yaki na mboka awa? Manyema eza ya Kabila? Jamais. Ayako na bafota mbula. Tozoyebisa badepute oyo bazolinga kosabote vision ya chef de l'État balingi balongola gouverneur ya Manyema bazokende kopolitize bamédecin munganga azala na couleur te. Très bien. Munganga okotraite mutu alamuka okotraite mutu ya FCC okotraite mutu ya IDPS. Munganga akozala politize te. Très bien. Soki munganga aza politize docteur aza politize akoboma bato te. Akoboma mokonzi. Akoboma président. Yango député wana azolinga kocha tribalisme niveau akuna. Donc tolobi na Manyema dossier wana chef de l'État ministre de l'Intérieur parti politique na biso bon veiller na dossier ya gouvernement ya nani ya Manyema la province ya Manyema. Très bien. Donc voilà. Boyokaki déjà Gédéon Kumba alobi déjà alobi alongwe déjà na nani mouvement na ye azi drapeau azongisa na Monesco alobi azonze le chef de l'État aya koinventre bowa koinventrice akozonga meme na poko awo soki azongi awo directement okoyoka urgence numéro 6 par 7 par Félix Sekechilo par chef de l'État ozoyoka déjà nomination ya bamandataire bazonome bamandataire sino motema tolega bientôt donc chef de l'État zozo makambo eza oyo ezali boye likambo ya Kabila bientôt oyoki déjà likambo ya Shebeya eyaka te esali nini na liwa ya des experts ya nini ya MONUSCO. Donc ti lelo Jean-Claude Van Damme azonga te Aza mokonzi. aza na oya Azali mokonzi. alaka batomate na ye Taylor Van Damme. ile basi viva Jean-Claude Van Damme Azawa la Congo na Kinshasa. grand acteur du monde ya Washington la fois de l'Amérique. facha lebite yo tilola kaka atikelo ndako na bapoko yere nyonso azosala boye bapompage kanga mama na ngolo bato bayini Faci même lelo bakangi Kabila bakondane Faci. C'est ça. bato bayaka na likambo ya 15 millions lelo bakangi Kameri babandi kola batele eza acharnement omina asali kwa longola ye boyebi yango te biso tokolanda bango te. Notre souci ezali comme gouvernement a décidé semaine prochaine par arrivage ya ba vivre frais ezosala nini
Et puis, ministre de l'Agriculture, ministre de la Pêche et l'Élevage. À l'obit, bilan de Bandako, et il y a un salini. À l'obit, semaine prochaine, Missi en désordre. Très bien, président. Ça qu'il y a, Massam, ça combien? 18 000. Mon tu peux pas savoir si tu as zaté. Azate, mon conseil. Azate. Sac 18 000. Aussi à Mokéina. Semaine prochaine, je vais installer dans Sikira. Je vais installer dans Zan. Je vais installer dans Kambela. Je vais installer dans Ropenga. Je vais installer dans Liberté. Dans Liberté, je vais chasser 5 remords. Et 5 bateaux. Bateau moko ezali na 5 barges. Na kale moko ya barge eza na 8000 sacs. Fati Béton, si on a les petits Jésus, il est vous de bénir encore. Balobi, na kale moko 18 000 sacs. Très bien. Kale moko. Siko toza na barge ezali na 5 à 4 cales. 4 wana ezali ba chambre na barge. Siko toza na 10 bateau oyo eza na libongo. 10 bateau eza masaku nalobi ekosuka ekosila le papa bokone en désordre. C'est bon. Bakolo mapango. C'est ça. Botika bana basumaka Kala. C'est ça pour moi. bokoswana na bakolo ba mapango. C'est ça. Ote papa bana na basumi tika bana basomaka Kala. Nikoloi policier la kiboya alobi boy comme Fatia est réalisé tobandi koya bien policier na tonga comme futika ça futika na tiko la damas C'est ça. nani balobi le 29 et vous allez qui vivra so ke inaka ba police bana bakomi matama. Très bien. Bana basode bakomi matama. Très bien. Pona semaine moko masango soda lobite pesa bana Damas. Mwana lobite mama pesa ngade pour pesa mwana Damas. Puisque 18 000 eza imbongo ya wenzi. Mais comme il est là, mbongo ya provision. Il a pas viva. Fachi Wume. Donc il y a distraction. Tous as ya président. Tous os soutenir Fachi Béton. Président, bisognos tous os soutenir première dame na biso. Très bien. Comment y en a? Maman Max, salut tu sais. Nani a soutenir maman. Maman Lévi. Bisognos ya mère. Toza na première dame na biso Maman Denise Nyake. Maman sociale. Première dame oyo ayebi aza na charisme mpe ayebi losambo asambelaka mpo na mokonzi na biso mpe bote na ye eza naturel. Mama umela efi alombaka azwaka bato na charge azwi bana wana kongo mobimba atindi bango libanda bakende kotanga. Eza na mama moko ya kala abandaki kunda bibembe. Mama Denise ayena likambo ya carte d'assurance. Assurance médicale. Lelo et puis azana bongo alekaka pe na batribune. Très bien. Mosusu oyo bao baleka Bibembe bakundaka bibembe. yango Bakundaka bibembe. nayoki déjà bientôt on va arrêter Shadari. Très bien. Viva. So bakangi Shadari basali lisomo. Jamais. La française individuelle. Dossier ya ba expert ya yani
nde balobi te Shaddai yo ndo ozaka ministère de l'intérieur C'est ça. pesa biso explication